to profiter na bino bandeko ya diaspora pour milulu yena ya le 2 juillet et pour salama na biteni nyonso o lisanga ya futuka pana pa kuvidila et libongo ko evre soko ne sonya ndila accompagner na bangunza ba kozala bongo na mbanza Congo ba ndeko mosusu awa na kichasa na mongo Congo ba kosangana ponini te na Luanda ponini te na na iteni ya Brazza ponini te de porte sika lisanga ya futuka pana pambu kuvidila et zoami bandeko ya France to ya Europe ba kosangana bongo na Paris samedi le 2 juillet ya mubu to sali et kosala bongo na paroisse Saint Marcel 78 avenue Anatole France Vitry sur Seine 94400 Paris France bandeli adresse pona bino bandeko ya diaspora o bolingi boyoka historique ya yaki mba vita et que ça la bongo na Saint-Marcel 78 avenue Anatole France Vitry sur Seine 94400 Paris France pour na contact pour na boko ki ko benga bongo 06 230 34 834 06 230 34 834 kuna bozui bongo mokambi ntilulu mopepe oyo bazé na mabongisi ya milulu minene kozala mokolo ya le 2 juillet 2016 oyo na Paris kobanda na ngonga ya 12h tomeseni koloba soko bilili bize biso tozalaka penza na ntango ya koloba te kasi tokenda naino soko tozali kobeta nkota yoko na bandeko bazene teni ya regi tokenda naino kotala mateya kani nesongi ya nzila bateyaki baindo na mokolo ya lobi mikakatano miso mikokomelaka biso ezali kaka bondoki te ezali kaka bilakeli te kasi mikakatano misusu mikokomelaka moto na bomoi toluka toyeba ntina toluka toyeba ntina na komona bambikuli te na komona soko paster te kasi tososola mpo nini ekomeli ngai mpo ezali na mikakatano misusu eza elekeli to mpe transition eyei mpo ekumba likambo moko songolo na nsima bandeko ya regi tokenda sikawa totala maikani malekaki yo mokolo mwalobi na mongo Congo kuna na siège social ya religion africaine tola thank you.
Boloke. Alelo. Rouban. Yampe Matanoumae. Yampu Kimamoe. Yampe Soumiangirae. Yabangae. Boloke. Walidaki Bokoti ya Nesumiandira, Mokondi ya Bangunda ya religion africaine, ne na boko sinyoso kuko singa na bango soki akoki kovanda. Na bango bonso tuzwi esika. Bano moke. Alelo, Vuban, Nyampema Kalungae, Ne Bokoti ya Nesongandira, Ekoti Sibiso na Eken na Biso ya Mibale, Ne Nabongo Eken ya Mibale, Te Kaka Matea, Ne Eken ya Yambo, Tokoyoka Matea, Nanzea ya Boloemo, Ne Toti Sika wa Sika na Ndinga Pemba Kalunga, Pora Banzembo Mibale. Lusambe, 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 Lusambe,
ndena boto sinyoso tokotike sika epa nesunya nzira. Banongo ke. Yembo. Alelo. Moto. Vuvamu. Moto siya. Nguya kumukimbangu. Yesa nguya kumukimbangu. Nguya banongo. Yesa nguya kumukimbangu. Okasya bakoko. Yesa nguya kumukimbangu. Banongo ke. Yembo. Ala kituka banzara mpanda ikitele kinambu mamona. Iba masoma zula. Muna kituka banzara mpanda ikitele kinambu bamona. Ika masoma zola. Masai kisani katika mpoka yasimu. Muna kituka banzara mpanda ikitele kinambu bamona. Ika masoma zola. Masai kisani katika mpoka yasimu. Matondo mingi na batata banengwa bilenge pebana. Baso baito yanuli lisusu na mbela na biso ya mokolo mwalelo. Kenge mwami bale, sanda ya zomi na moko, na mibu mokama na tuku mibale na sambo. Kola ndela manaka mabiso. Pebongo mwatuku mibale na motoba, sanda ya motoba, mibu. Koto ibale na zomi na motoba kona ndela bongo manaka mabapaya. Wapi to sangani awa na mongo kongo. Na tina ya bosolo li masoloma imatali bomo ibabiso kati na itumba yeto ndimaki na tina ya lubiko ya luposo moindo. Kebongo toko zaraka na kutika na biso kwa boto ndimisana miyango. Kebongo ya mboya maso totombe libaso boye ibola. Balongo ke. Yembo. Balongo ke. Yembo. Balongo ke. Yembo. Ya solo penza biso bavutuka bana ya mfumukimbangu baponami ya Mpemba Kadunga na tina ya etumba lobiko ya loposo moindo tongo ya lelo balobi na biso ete kozala na biso baponami toye baka ete mikakatano miye miso tokokuta na kana yango nde kopesa biso bokasi ya bosali mosala mwango malamu. Mikakatano miso miye tokokuta na kana miyango kati mabomo ina biso toluka koyeba tina nini bomba mina kati ya mikakatano miyango pamba te soki mikakatano mikozala te tombwa tope mbutwa tokozala te. Soki mikakatano mikozala te, liboso pe ekozala te, kokenda ekozala te, nde bongo ekolingisa ete tokoka kotelema kaka na esika moko. Nde na tina ena, oyo nyonso akokutanaka na mikakatano, aluka ayebaka na kati ya mikakatano yango, nini ebombami na kati. Balongo ke. Mikakatano ezali eloko ekoki kopesa bolembo te, nzoka nde mikakatano ezali eloko ekopesa bokasi. Eloko oyo ekomatisa yo nivo. Soki mikakatano mizali te, okomata nivo te. Nakolikia ete balongo ke. Na kati na mikakatano nde sika bisengo bibombami. Na kati na mikakatano nde sika bisengo bibombami. Yango wana na bombo ina yo, vutuka, eze sengo makasi, yo zuli baku ya kotanga siku, ozuli baku ya koeba mokili, ozuli baku ya koeba botata mokili, banongo ke! Toza la vutuke sengo, bumi bete na maboko makasi. Yango wana, yambo,
Tobeka sete ne sika wana tika ete mapambo li ya pe makalunga eza la nabino bakona mina bango ba ebondi maka etumba ya ngoko na kososo lisaba indo bako kakoye ba botata mokelikati na bango nebo ngo bino baso mo pambwa manabino bino na bana na bino na bana ya bana na bino kolande la bilaka bya tata mokeli balongo pe bakoko na tango oyo tozali lusala lukela lutobola nkosi lutobola ngolu vwa bike luvwa bingi ludia tatitikifamba makansika kitoroka kololuta bosi vwangi diyinga luzangu lwatantika lukulu lwaniko tata azala na bino asunga mpe abate na bino olingi kozala na mwana ndima pasi ya kobota olingi nengwa olingi ozala na mwana ndima pasi ya kobota bongo te soki olingi ozala na mwana ndima pasi ya kobota elingi koloba mokili toyaki kozela fasilite te mikakatano mikoyelaka biso na ntina mpo tolingi tomata nivo moko mikakatano mikoyelaka biso po ete ekoka kopesa biso bososoli ete na eteni moko songolo likambo lizali soki liyanzi asali mokosa te balongolaka ete mpo kozala nokidiba kosala mokosa aderange yo makasi na butu nde lobi liyanzi akei nani mino esalaki ye mpasi te akendeki na hôpital epa dentiste alobi longola ngai le aza te soki lino ebebi esignale ke asi abebi abandi koderange yo akangani lisusu na nzoto te okepa monganga mpo balongola se normal toyebi tumba toye mpo tososolisa moyindo nini wana bomoi boyebi na ntango tokuti mabe na kati ya mokili tokuti mabe na kati ya mabota tokuti mababe ya motindo na motindo pamba te bayebalekelaki biso liboso lokola bakweyaki na motambo ya mondele na ntango bakweyaki na motambo ya mondele bayebaki te ete mayebango bazalaki kosala ezalaki na baconséquence grave na bomoi na bango mpe bomoi ya bakitani na bango bakitani na bango mpo na nini mpo ete bango bazali kaka continuité na bango continuité na bango soki baloki moboti elingi koloba na bana ne balokami bongo soki bapamboli moboti na bana na ye mpe basaleni bapambwami nzete soki elakami mabe na mbuma na yango nzete soki ezwi mpe finier na mbuma na yango lolenge wana na ntango tokuti mokili tokuti mayebele moko te na bomoi na ye aza kosuwete mpasi moko te na kati na bomoi na ye aza koaspire misere abitenga nde naza boye nalingi na ngai nazala kaka na mpasi libela na libela azali te moto nyonso aza koluka bisengo moto nyonso aza koluka bolamu kasi ekoyela na nzela nini soki okutani na yango te elingi koloba ete esika moko kokoso ezali esika moko kokoso ezali e esika kokoso wana ezali nde esika mpe bomengo yango to bolamu yango to bisengo yango ozoluka ebombana balongo te yango wana biso siku azolimbolela biso boye na ntango tokuti bilakeli tobandi kobunda na bilakeli yango ntango tobandi kobunda na bilakeli yango mpo bilakeli ezalaki maloba balobaki moto alobaki yango alobaki moto kasi lokola abimisaki mopepe na ye ekotaki na mokili ya molimo nde bongo bilakeli ezwi biso na molimo ezwi biso na mosuni na molimo milimo ezolanda biso na mosuni mosuni ezokutana na mikakatano milimo ezolanda biso na bisika binso oyo biso tokolinga kozwela bolamu yango kasi mikakatano na mosuni mpo mosuni yango ezondimama te
ndakisa tokoki kopesa na eteni wana lokola elenge mwasi moko na libota na bango tope tata na ye tope ye moko balakeli bango mabe akobala te kasi aza na posa libala aza na posa libala mobali akolingane ye kasi libabe oyo bango bazwi ezali ke akobala te donc elingi bateke mobali akolingo te mobali akolingo kasi akovandisi na ndako ya libala te bongo eza na milimo oyo ekobanda kolanda yo na bisika nyonso oyo ekobanda kosala ete mobali oyo asiportaka mikakatano to andima na ye abala mwasi ya lisuma okokutana na ye te yo okobanda kokutana na bainsuportable parceke milimo nde ebanda otindi ko bakote wana alors ntango remarke ndakisa mobali ya liboso kaka nanga alingi yo boteli data mariage akelibela mobali ya mibale mosusu kuta yambi yo na kati ya ndako kalke ntango moke kaka ke zongana na kati nomala mpona nini oyo ya liboso esalibwe mpona nini ya mibale esalibwe mpona nini ya misato esalibwe nasosoli te eza na likambo moko likambo moko soki oke osololi na baboti osololi na bandeko ozwi eyano te parceke bango mpe bayebi te matondo lokola bango bayebi te kasi lokola efe ezali elingi koloba likambo yango ezali parceke efe nango yango nde nazomona ata bino boyebi kause te boyebi mpe kote ezaleli te me ngai nazovivre efe nzela mibale na ngai ezali ya yambo lokola eza maloba ya molimo nakoti na eteni ya mbeka ngai moko nalingi nafuta mbeka yango ngai moko nalingi nafuta mbeka yango enalingi nakota na eteni ya kosalaka bolamu ya mabala ya kotindika bandeko na ngai basi na mabala ata aza ezaleli mabe me soki mobali alingi ye ngai nakoloba te ete mpo na nini ngai te nakoyebisa ndeko mobali wana lokola osepeli na mwana mwasi oyo sepela na ye linga ye mpe bala ye ngai nafungoli mpena motema pamba te ntango yo ozofungola motema epai na ye mpo yakende libala kasi ozoluka yo mpe motema bafungolelo mpona osala nini mobala combien ya bayenga na kotindika na libala nombre indéterminé mpo ngai nayebi te bilakeli oyo ngai naza na yango eza ya boni na ntango nyonso ndeko mwasi alingi kobala ngai nakozala na esengo babala ye naloba te ete ngai mikolo ezoleka ndenge nini kaka tata mokeli deja si natindiki 4 5 mpenza ekoki kaka te wana motema lokoso zala motema kokita baninga bazobala yo ozosepela kasi na baperiode yango mpo yo okata soki olingi okoma pembeni ndakisa osi otindiki ata motoba ata sambo etikali kaka mbaa mosusu moko to mibale mopepe wana ya milimo wana lokola ekolinga kotika yo te bakoya bakokota kaka na kati ya bato mpo bayebisa eske omonaka te oza zoba ozoboma nzoto makasi mpo baninga babala me yo baninga babomelako nzoto te kaka yo oza kaka wana baninga mosusu okasio mosu ati vraiment atakutu bozoba ngo ezalaka ata motema ngo ezalaka baninga bazokende yo ozotikala kaka etula ya midi osi obeteli midi kala te 14h yebaka soki 17h ebeti esili me yo na kati na yo loba eske ngai nayebi oyo yanga mbala mosusu mpe nalakelama na ngai ke nakobala na ngai te nakobala te me mpona ngai nakolinga ete
kobala ya baninga ezale sengo pona nga paske ngape nazane sengo na bala balongo ke nde na mutindo wana ko yeba mibale oyo batieli yo bazaka kamolongo moko na oya yaki paske milimo ba se concertaka yo ko sala na kuna nga na kusala na koto. Entre temps, pour ça va être mon limo a la possibilité à colata même 10 personnes yeye moko na bala moko. A côté boya côté boya côté boya côté boya sale. Mais yo sosola kaka te siku elobi lona oyo okopikola. Et na temps indéterminé, nombre indéterminé. Et na tango oyo balongo ke. Yo za ko sepela kaka. Bakendeke. Po yope liloba moko ezo ya epai na yo. Tango oyo wana ya suka nombre na yo ekokoka. Nombre no tango ekokoka. Paf. Omoni pe siko ya ngambo na yo aye. Tango o yo aye kokanisa teke kozala pepete bitumba pe kobandeloka mena mosuni sikoyo koto ya molimo longi wana tobandi siko ngambo tango oyo ayo siko aye po siko ekomi ngonga yosi osi sikofuta niongo siko olingo kende bakoya bakolobana o bakosala mpe o bakosala yo me na mosuni yeba ete lolenge oyo ezaleli na yo ya mosuni biyano na yo evandeli na yo paske komona teke nga lokwa nasi nakokisi 10 na remarke ke sikoyo tour na ngai ekoki nga mpe balingi babalanga mbala moko bande na fiere tata oyebi teke nga na sacrifia 10 mobimba soko kokendekende nina te lengela yeba bien bitumbe koza mba musumu bande akobalwa kotyona ndako akoyelona bareponse nezaleli moko koyepe kota kowuta akokutana deja na bikakatano ya mikakatano siko lero akoya epai na yo aza na asiri mpenza te moni nga mpenza natindiki 10 nde siko esika tizeli makasi antuka oyo aye epai na nga loba kaka nga nabomaka ya baninga me soki nga natindikaka mbuta kokota te nzele ekangamaka te esalini ekangami oyo ya mabe wana ya malamu efungwa makate esalini efungwa parce que eza convention sikoyo bake kotala lobanga natangaka ya baninga bake kotala wi ye utotindika kutu soki 13 mobimba soki 17 bake boyo afongolelaki bato motema bongo ye bakofongolele te ndenge nini ani bagangi mpenza ya molimo baye ata mobali yango lelo alingaka ya kotala te bango moko bake kolata ye bazwa kotika ye kaka me ntango aye yebaka mpe bao wana oyo basepelaki te lere bakoyokake oyo balakaki wana bayokike kuna insuffiance bango mpe babandi jamais nde bitumba wana ekosenga yo sikoyo na mosuni bizaleli na yo na molimo ndombolo na yo sacrifice acte na yo nyonso ozopose na mosuni ezokonte e na ntango ozotindika acte na yo ya mosuni kobosana te ndombolo na yo na ngambo ya molimo mbeka ya molimo mbeka ya mosuni balongoke na motindo wana soki tokoyeba kolona malamu ekokumbela biso komikangola yango bomoni tolobaka na bino mbala mwa ebele a chacun son tour quand on n'a pas ce qu'on aime on se contente de ce qu'on a donc
moto na moto azana ngala na ye azana ngonga na ye azana libaku na ye azana tango na ye oyo zalinga itenga ipena zali yote kasi na mikakatano nyoso oto kokutana na yango toyebate ebombi mabomba mi ya bisengo pe na kati yango wana linga osirmonte mikakatano oyo wana na kobanza na baye basalaka sport ndakisa tokoki kozwa ata soya hotel ata lancement ya Jean Vélo to ya disque bachaka bandelo ti hein bache bilembo obwaki ti awa soki eleki facilement basali ni na bakisi hein sala makasi okoma lisusu wana babakisi sala lisusu makasi oko mawana babakisi sala lisusu makasi oko mawana na bandi soki na entraînement okokaki kosala mbala mosusu osotaki na 10 mètres ya hauteur soki lancement na yo olansaki 50 mètres ya distance wana na entraînement bon soki sikoyo na compétition batie 48 hein? Omoni tete yo kozwa kaka soki na compétition batieli yo 8 mètres omoni tete osi obimbo liyango mikakatano eza na ntina nde bongo na ntango toye na etumba ya lobiko ya bayindo toyeba malamu ete bayindo oyo babloka bango babloka bango pendant 5 siècles baza na bashene ya motindo na motindo na bomoi na bango sikoyo biso toye mpona tokangola bango na nivo nini oyo tokokundela nivo nini nivo ya PTT nivo ya makasi nivo ya likolo e na periode oyo vutuka azotala lingeta mai tozokutana nango lokola mikakatano nde kopesa biso bokasi balongoke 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 alelo alelo vuvamu nguya mpemba kalunga e nguya mfumukimbango e nguya balongo e bokasi ya bakoko e lingeta bomoi na yo na kati ya bopikiliki molende toza na milulu tozobongisa le deji elakipavita mbongo mbongo eza te mbongo ezomonana te pembakalunga pesa mbongo $1 emati mbala moko bato ya goigoi yoka bango eske kutu tokokoka wana bato ya goigoi kutu lokola esali boye kasi esili nango te me bato ya molenge bavutuka bango balobi kutu ndenge esali boye malamu mpo babakisi biso boka bokasi tokokoma ntina nivo wana biso na bango etumba bamatisa dolare ndenge balingi lokuta biso na bango bitumba toyaka etumba balongo ke ote mingele balembisa nanu te pemba kalunga pesa bango mitema makasi lisusu bakisa lisusu bakisa kaka kuna pokote obososoliya soki mikakatano elembi bako kososola te ifo mikakatano ebakisama mpo bayindo ti bakoma na esika antuka tolembi mpe mindelo ifo mikakatano ebakisama eya makasi
bango balobi il faut ton boto la mabele ya Afrique comme ya biso biso to lobi bokozo ango te loba eza ba koko na bino ba kikela ki bino yango bona kisi biso kote oya biso ezali tokei to tikeli bino bozwi nyonso. Mais ce qui tango bakabolaka bato na ngambo na bango bino boyaka awa na konti ya nyongo nyongo pesi esila bokende bolingi kokende te kasi boyeba likambo na likambo na tango na soki na tango ya bakoko na biso bazalaki na bolembu mpe pete po ete nyongo ezalaki na tango na biso nyongo si esila biso lelo toza na bokasi na ngu na nguya kokolonga bino kaka ingeta milimo mabe milimo boya kotiela biso awa ya bokabwani lelo ekozongela kaka bino moko milimo ya bokabwani na poto milimo ya bosangani na afrike yamba moninga ndeko biso milimo ya bosangani biso milimo ya bomoko ingeta biso bomoko biso bosangani biso boyokani ingeta kuna epai na bango bokabwani mbeli kwa bakata na ndambu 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 ingeta bakokoyokana lisusu te balongo nke ingeta bomatisa dolar tie kosambwa tie kokoma mpe biso mpe tokomi ke na dolar yango mpe tolingi yango lisusu mpe botikala na dolar Jusqu'à la décision, l'objet est l'amour et vous changez. Ce qui a passé du temps, nous allons avoir un amour qu'on a eu. Il y a un ami qui a été en train de faire quoi, ma passion, l'objet va vous tout cas. Bon, il y a un ami qui a été en train de vous sentir, mais vous avez déjà décidé. Et l'amour, l'objet est comme on a eu. Là où il y a un bébé, pardon. Ballon, ok. Ni kakatano, ils ont malin. Bomoni biso ntango toyokaki makambo ya basanction contre général Kanyama ntango bapesi basanction wana biso toza na sentiment mibale na conte ya ingérence ya baamerikain na mabele na biso en tout cas toboyi toboyi bango batala makambo ya amerike biso mpe totala makambo na biso mais sikoyo mpona nationalisme mpona bomoto mpona kibokonzi eza malamu mpo bakonzi na biso basosola ete sikoyo fo tosala makasi bamboka na biso ezala na sekurité bambongo na biso evandaka na bamboka na biso moko soki oza na bomengo oza miliardaire fo ozala miliardaire mpona congo mpona afrike e non miliardaire mpona europe okende otya mbongo na babanke ya bamindele parceke bamindele baza na bagemabe mindele fo bokomprendre bango yango wana toyebisaka bino butu moi yo vutuka okoki kozala jamais na confiance na mundele si ozolia na ye ozomela na ye konda nkewa nkewa ngeka konda sesima mpiangu lwenga kumfinda tambi zingo ye mboloko yope nay yope ezala mboloko balongo ke parceke mundele ti bozomona
bokondanaka ba dirigeant na biso te ba dirigeant na biso bazama be pani ba keno bomba kambongo na poto fane ba chaka mondele système nini ya salaka ba e bakoti na pouvoir soki bakoti mondele apesi bango conseil ya lobby il faut bo s'attaquer na batu nyonso yo bazana mbongo na ngambo ya ba ebino bokuti il faut bo appauvrir bango pour appauvrir bango bokwesi kwesi misala na bango et sili bakomi ba pauvre oya lingi aya na kanabi ok bo politiser bambongo ya batu wana tant bo politiser bambongo kaka bango mindele ba créer des sous insécurité bo bandiko yoka kaka ba menace ya ba coup d'état e bandiko ya siko tant bo yoka ba menace ya ba coup d'état bango siko bazi prétexte ba yeba boso mona danger za na kata mboka lelo siki kule kutu mungu etika di yokimi malamu mi bombe la mbongo epana biso osoke yindi oye ko rejoindre mbongo nayo omoni ndende wana ba dirigeant ba osani ba ko bomba mbongo wana na poto bango siko yo bazo contrôler soki ba monika ka montant e komi ebele koba kanga mbongo wana babandi kolukelo ba problème babandi kolukelo ba problème ba président bele basala bango ka ba coup d'état ko bakomaki na fortune ya mingi alo mindele ba poto kanga mbongo yo ifano wana pouvoir to remplacer mutu mususu kote le ministre to kanga ba mbongo na ekoto yo bako benga ye balobi botolingi to longola mokonzi kuna kotano na complot ya kosala coup d'état to ko soutenir yo l'air yo ko ndima kaka l'air yo ndimi bongo obandi bango moko bazi information bake ko pesa lisusu na mokonzi na mboka ale yo okimaka te okimi oke para bango te sotango okimi oliosalela mbongo okosalela mbongo wana te parce que yo mbongo wana otyaki yango ntango ozalaki soit ministre soit gouverneur soit na bakangi mbongo ale balukeli yo mundele moko boye to mpe ambassadeur oyo bobandaki kotravaille na ye ye siko moto akomi lokola avaliser oyo akobanda kokende kosengela mbongo na yo mpo balibere yango siko ntango yo akobanda okende mpo alibere mbongo na yo kaka mbongo no moko bapesaka ye mwa ndambo oyo apesaka yo ovivaka na yango siko yo ozomona lokola ozovivre na mbongo ya ambassadeur tele to ya monsieur tele ye moto azobundela ngai dossier azokende mpo baningani mindele kokende koplaide mpo na nga il faut balibere bambongo na ngai bambongo na nga wana eloko te kaka mbongo na yo dossier wana mpe ekotikala kobonga te okotikala no mpe kozwa mbongo te soki baye kuna bakutani babandi koseka kekeke kuna eza ndenge nayebisi ete awa tozoshofe okende lisusu boke bobandi osala mikanda bon koto convaincre na eteni wana balobi bon il pare ozalaki susu na dossier boye alors amande eza kuna il faut kofuta 200 000 $ sa va problème eza te sikoyo neti mbongo yango bakati kuna siko bakangi yango kuna tokosala na bonga na kofutela yo comme ça soki ya yo ebimi orécupere sa va pas de problème baye na bango kaka bakati mpe na bango te bazwi kaka oyo yo bapesi aye alakisi yo ke toke kofuta omoni yango oyo nake kofuta me na tanda yo ozwa mwata 1 000 € mikolo yo vivre nango ata mwa 500 ake kuna bake bazongisi na bango ango babundi bazongi lisusu alobi bo lokwa tofuti boye me na mairi kuna mpenza donke tata wana aza catégorique nde kuna epai na bango periode moko oyaka voyage awa esalaki bo bacréye mwa rubrique kuna epai na ye sengi 250 lere yo obeti mashine ozalaka na 5 000 bo 250 ezani ebon tofuta bo siko ngai mpe naza nango te me naza na moninga na ngai akoki kodefisa yo d'accord tosala mikanda ake kozwa susu moninga ya clik yango kaka baye sine ekosine banyongo ekotondela yo kokoma na 2 000 000 3 000 000 batya yango ya bainteret bon lokola eza ya bainteret babandi ozelaka dele
si bongo na kaka komi 5 millions et meli mbongo non nyonso ezalaki kuna la compte sili nzoka ba bénéfice za obandi suko kota nyongo pa ba o basali sakayo siko ba lebo omoni ndenge nini tozongi soka na mboka nayo ala bozongi sangaka bosa ba toke ko bonde la mokonzi na bino alimbi sayo ba yepa mokonzi no limbi sayo kaka tusa azonga ozongi lisusu oye ko sali susu Akalebo kende ke poto wana bosomo note mundela za malamu soko komi sociale ko yamba yo bakolesa yo bako